Tinaï Poupa, viens ici, assis-toi. C'est une tante qui ne sait même pas, qui n'a aucune valeur sociale, valeur morale à Zanangote. Moi, si y a ba jeto, n'a ba présentation à Pamba, au comme qu'on boit que la banne à ba jeto. Moi, n'a osa qu'on boit que la jeto, m'tou l'okola kina. Allez, qui moi, n'a no koutou na, na mayeli, na makambo ebele. Moi, n'a no baza kousa la présentation kaka. Mariage, koutou yé banite se yo kozala. Comportement, maman, moko zangi sagesse, tata, moi, si aboye. Séparation, na yo kakana, niki menga, pona sa kame à Pamba. Ome, o komi sango soti problème nini. Est-ce que ça maïeli, tata moi c'est le banane. Est-ce que ça maïeli vraiment? Valeur traditionnelle, valeur nabino, soi-disant ndeko na yo ebembaloba ki ye aza bantu. Comportement nabino ba bantu za la kabongo. On dirait boza koye kola makambo ya poto na kimukolo, boza kola ngona retard. Je pense que maman ona aza ko rêver na koma na poto, azo rêver poto. Mais afani na poto mais aza ko rêver na poto. Maman soki tina epupa o. Tata moi si moko raté bino ba kena bozana ba mal chance ebele bozui papa ya pamba pamba papa moko ayi ba valeur traditionnelle te valeur na yete tata moi si pe kuna ya pamba pamba lisusu nazo naza ko s'adresser na tina ipupa comportement soi-disant latente de la famille une femme divisionniste. Une femme qui ne connaît même pas les valeurs de base d'une famille. Elle habite. Ba jeto na ba jeto. Moi si moi nano ba yeko bala. Est-ce que ça sire que ba ko mariage ko salima? Ko yako kanga porte. Ezana signification mariage ite. Déjà wana moi na la kisho ki ko banda ko tuta libanda déjà parce que zana muta ko banda ko beta naye. Déjà avant wana bazalaki déjà ko beta. Oyebi yango. Ozo situke la kaka ko fungola ko kanga porte. Ozo situke le loko ba bengaka na Swahili. Kifunga mulango. Natali pe kopemeni na yo. Mama oye mwasi ya mulai makolo mike mike. Mayo debe kute ko simba yete. Tala mama za ko ningisa nzoto na publiki. Kubwaka ba jeto. Mama oye falea za la sanse. Yako za la unificatrice ya famille. Ya mwona mwona kananga fali. Azana raison. Defu azana raison. A kota place ya mabe ba mama mi bale oyo balobaka kiko éduquer une femme c'est éduquer toute une nation ba oyo mi bale ezala nana ketchup na tina ipupa je pense que batanga te bazana ba valeur de base exacte ba valeur élémentaire ya vie bazana ngote fali azawana baza ko china eka kambongo mukolo fali ko sila na tina ipupa wana makamba mema na réseaux sociaux. Aza na ngona mote, malingi na efalite, azoli nga ne mbongo ya fali. Tina ipupa makambo wa loba na ibandele ba konfli na bango na rizo sosyo. Pona nga, aza sima ya fali pona mbongo. Po baza pe papa moko te, baza na bango mama moko me papa difera, aza na tina falite. Aza na falika pona mbongo. Tika mutu ya vre, nde mutu lokola ne kimenga. Boza azala na mbongo te valere na ele ki makambo na nyoso. Sikabino ponaka presentation ya pamba. Bolingi bo misa soki combien de personnes ponaka ka presentation simple. Mwasi yango pe ya aza kitoko te. Forme ya pamba ezate. Me bozoni nga kuambrie batu. Mama nana ketchup. Tala comportement oza kosala deva mobali na yo. Comportement na mariage kutu ya yote ya mwana ya nake ndeko ya kope na yo parce que oza mwasi ya fali toza kope ya fali bobalati kope ya kopine ya fali kopine ya fali kaka faso za ko bina me soki balobake za mwana ya fali mutu azui diplome okomi mutu ya kanda mwana ya fali ya matila aza azui diplome uzana ozo silika. Ozo sali la fetite. Me mwana oyo kutaza ya falite. Niyesi. Niyesi kutu na musika. Ya direkte pete. Ozo sali la mpaske oza na posa ya polemiki. Malerezema. Soki pe erezema na yebite. Elamba olataki. Eusimba kiyote. Forme ya mwasi. Oza na ngote. Apare kaka kuchia mangungu na ba rezo sosyo. Eloka malunga pe ezate.
Là, tu as un collant, maillot de bébé total avec nous autres ya boy. Bien que au côté na ba chirurgie, ba TikTok, so ba nini, so ba Turquie, au Kenya Turquie pour ba sala yo nous autres. Mais nous autres malongé za wana te. Et nous autres yo ko bangi sa penza ba to ezate. Mais soto bandi pe ko lobela makambu na yo, oyo sala déjà na Congo avant fali. Eza somo. Nata kutoza na fali, obima pe na ba musicien belé, o ba tu ba yebi. Mais tu l'as pas encore. Si tu n'as pas de camoussana, tata moi si soit disant tante et famille. Mariage, écoute, c'est un mariage. Oza ko sepela, bana yande konayo bazate, ozo ba kape jeto, eza mariage la ke eloko ya famille, eloko ya sangisaka famille, eza biloko lokola ba mariage. Mwana na yo wana. Azande akobenga ba keina soki ba cousine na ye sika yo za ko kabola cousine na ba cousine oza ko kabola bango ozo diviser mama mukolo tata mwasi oza ko diviser tata mwasi soki lelo okufi ba kena ba koya matanga na yote ba realite fo ko mituna ka yango wana soki lelo za na probleme yo ka nsi ke okoki fali pe za mutu aza normal aza être humain. A aucun sens, le lot tolo bien cause à la terre. Ce qui le lot fallait à zate. A famille, ils en ont divisé, boy. Yo, si katake maman, tina y poupa. Ozo kanisanin. Nani moutoko sa la relève. Nani moutoko sa la réunification à famille. Bozaka kona bozako sepe la boche ba choko, boche ba produit, ba mafoute bele, ba parfait. Pona ko ambouriaka la famille, nene communauté. Pendant que bozana ba misala minene ako sala na vie. Parce na minicho mutuloko latina epupa une femme qui n'est pas intelligente il faut na bisayo na minicho oza il fallait ko bi mapenda femme moko ya unificatrice ya danger ya makasi mais totala ka makambo unification wana ke na mutozala ka plus unificatrice ko le kayo ko le kana na ketchup to ko mona na ba page ya keina azako poster ba leki na ebana ya nana ketchup azako poster bango de temps en temps. Mais yo mama oyo tina epupa, une femme aventurière, mutoza ko kabola, mutoza ko tia pena mobulu na kati ba mama mi balewana tina eke nana ke chatna niki ifwe za la mama oyo tina epupa. Bota la epena bie, tina epupa mutoza li mama kambwana. Parce que ye ifwe alia, aza ko divise, sika era za na bonne relation avec nana, ifwe ba nana ifwe abake la pe relation na ye, aza ko kabela ye. Mukolo ako swana koto yo ake paniki, via mwasi mobimeza boy. Yot oyaki na poto po oba na kulea sima abasi wana. Tina, eske yaki na oyaki na poto po o koma dependant ya ba niki menga. Mutu na aji na yoza deja matir. Ti doit te débrouiller. Maman mobimba sala kake. Vi na yoka epa na bandaku ya batu. Vi mobimba uzole kisela epa ya batu. Yo sala kake. Koleka sima banana ketchup. Koleka sima fali. Fali aza na charge na yote. Sete nom aza na famiye na ye. Yo ifo se retiro za famiye ya fali te. La famiye eza papa, mama e les enfants. Eza ba no kote. Famiye eza père, mère e les enfants. Balo baka toye. Tanga pe na sociologi na Congo. La famille est composée du père, mère et les enfants. Balobaka jamais ba tata moi si. Wana comme famille élargie. Fali azana droit ya ko se retirer na tina epupa pour gérer foyer na ye bien. Tina epupa za serpa venime. Tina epupa za ndoki. Tina epupa za diviser. Aza calomniateur, so calomniatrice wana. Fuki tina epupa wana. Nga nazolo bango nazo bango eloko te nazolo baba vérité parce que za ya solo aza mwasi ya ba division aza mwasi ya bienté parce que mwasi oyo aza sensé encore aza yaya ya fali ale ki fali na age so fali aza na 46 mwana wana zoke na 50 aza zoke ni a peu près na 50 mais mutu ya 50 aza ko réfléchir kutu na basesi koleka mwana ya ba 20 mwana ya 15 bana ya kenza na tellement que technologie za ko évoluer batu baza ko réfléchir mingi mikolo parce que on a pas droit à l'erreur ba technologie za ko pesa biso makambu nyoso ofungoli téléphone oza ko yekola makambu metina epupa yekola kana yete on dirait atanga kati on dirait atanga ti makambu nyoso azalaka na ona retard makambu nyoso na retard ngana ko yebisa bino ba vérité
Fali alinga kana yekutu nana ke chapete bufo kweba wa vérité. Mukolo ba komisa Fali soki prince ya mboka na bango. Basala ba tradition na. Bomona nana ke chapo wana. Soit disant moisi ya soi moisi ya. Bomona yekuna. Parce que rekon makambo ya famille. Fali aza kubima ye moko. Famille Fali aza kozwa nana ke chapo neti konkibina za moisi na yete. Moye a présenté na famille zate. Parce que za moisi na yete. Soit que cela qui moi si n'aime à présenter n'aime pas faire basa que collatisé babilo ka traditionnel n'aime nana qui chapelle n'aki alata attaque moi si amoutu mais cela qui peut azaki musika eza collatisa qui traditionnellement n'aime à famille bayebi na bango nana qui chapelle abayebi que abota na fali abota na moi si mon koboy normal mais aza moi si naite yango mona ba place et belle fali azalaka à cause la te. Mais place pour mon akabango mi balé. Au moment ba vidéo nous tout mon akabango mi balé na ketchup. Nana muto kanga ba photo ana. Ba vidéo kaka nana muto sala kango. Jamais pour mon afali sala biloko ana. Pour sala pour mon angote. Oh na loba. Ngana koloba ba vérité faut koloba kango. Il faut qu'on mise ba vérité na pena batu ba yeba ba ye koloba vérité. Metina yo ozo sopa boule, ozo sopa na fort. Congolais, maye les athées. Namu tu lokola yo. Batebele to na finga kabango, na soit disant que mzala muteza osala bango. Mais yo sika ozo le la nzala na poto. Parce que oza na kongote, oza na poto. Mzala kaka na poto. Parce que soza oza ki mutu ya nzala te, onga ki jamais oza la dépendante ya mutu lokola fali. Il fallait ko banda komi sala yo moko, oza la indépendante lelo aja retraite au kangayo mama tina aja retraite au kangayo aja retraite ko ya ko kangayo sika ba area musala otikala jamais ko sala na vie ozala kawana mukala mudia moninga no mwana mwasi mukolo koma na 60 ans 65 ndio ko comprendre poto soke zakandenge nini. Wana omitu takatolo na ukene ufana na Kongo, kita sirke lobe ukene na Kongo. Asirasi zate, kombede batu baza na poto batika la kuzonga na Kongo te. Kaka yo, ndoza la nasirasi wana, soko lingiko sala te mama. Ozo jembe la sima ya nana ketchup, ozo jembe la sima ya nikimenga, ozo jembe la sima ya fali. Na aje kimukolo, oko regrete mama. Nazo ebiso ba verite oyo. Soza muta mayele ko kangelanga kandate yebela vision parce que za bolole ozana no mayele te soki na meni choyo ozokoka ko comprendre ba signe ya tante na aja ki mukopoza ozana no mwana muke na 50 ozo comprendre te oza mayele te na aja 60 okoma bolole na meni choyo ozana nzoba et puis okoma bolole na 60 pona 65 sika ba okuto na balabala epi ba na kofinga yo batu ya poto ya kala azalaki na leki na ye ya rich metale sika aza tozota lelotina mama mukolo comportement ya bana mike reflexion zero ngana za mtu naza ko luba ba verite soki mama oyo tina epoza mayele o comprendre na ba za ba verite na bi ke congolais linga ka verite te. Vérité, bolinga kapena ou consomme angote. Mais na lâché bombe yo kaka po ozwa moral. Message yo pou fwe komela pe bato bazara ba comportement lokola comportement tina epopa.